ndeko mobali andimi abanda koteka bana kokina pena koteka sikoyo tangu izai kabaka bazo donwa ye pazali wana aza pena tina kokosa te aleki Isaac na mbongo aleki Isaac kabakaba na bote aleki David master Isaac kabakaba na kimechola il est beau il est clair il a l'argent alors andimi na mutema moko bel et bien azagoteka bana bajen mwana na mwana azana prenei bokoyoka yemoko aloba soka lobi simangana lobi bobengelanga Patrick Muyayate bobengelanga pe ministre santé te to vice ministre bango bayebi na bango bobengelanga nde bacheter mususu o bazalaka tsombiri tekiri asombi ateki baya koyoka baye bakalate bakokangama peuple akokanga bango na maboko soki leta kotika bango gouvernement soka kotika bango to autorité po leta eza na peuple za leta bote ba papa ba mama bandeko bote barando na barandonet bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te bote ba jeune garçon na ba jeune fille bote bana mike na ba bebe bote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Bolanda Ndeko Mobali. Então participei também nesse grupo de máfia, também tráfico de criança também, rapta-se crianças e vendia-se no Kikolo em alguns langas. Cada criança estava avaliado em 170 mil dólares, 150 mil dólares, 100 mil dólares, depende da qualidade da criança. Se for um menino loiro, olhos azuis, então tens 200 mil dólares para cima. É 80 mil dólares para cima? 80 mil já é uma qualidade assim baixa, né? Aquelas famílias que é de baixa renda, né? Que são meio pobres. Yeah. Agora, é dependente do escalão, né? É o escalão. Lavagem de dinheiro também, participei muitas lavagens de dinheiro com generais e tudo mais, mas também tráficos de droga. Bandeko alobi na português. Azaraki pe devant n'importe quel jornaliste était, n'importe quelle chaîne était. Alors bandeko ndeko mobali pona relate histoire na lingala mwamuke alobi priya bane po batunye pe bien na journaliste po ya banda koteka na rapida aza koteka ngo na bazairwa yazali angolais avanda na Portugal abota mapekuna akei kovanda na Angola
Quebi Portugal, na misale a problème. Tangwa komi na Angola, atikala wasi mamundu kite, eloko te. Na kata Angola simbi, akomete makambo ebele. Na kata makambango, kopi ya koteka bana. Yele kula bana koteka rapide, rapide. Donc, abanako teka, soki pri ya se ya suka, oya liba diskitakate, 80 000 dollars. Siko ba pri ya rapidi pte pekaka, 170 000 dollars. Ba ermope ba 150 000 dollars. Pwa lobi boy. Ba pri a teke la bana, pa teka teka. Entre 80 000 dollars à 170 000 dollars. Pas le biboy. Ba tourne na journaliste. 80 000 dollars à lobi. Wane ali prix yali ngondo. Prix à souka. Po mwana na mwana, azana prix na ye. Tamoso mwana wana, bato bazo sombaye, na ba 150 000, 170, benefisye koza na muke, tango bako tekaye. Yepe lokola za prese, mbongo wana pe, asala ambiance partout. Wana juga 80 000 dollars. Tout d'abord, a moni pasteur, a benga ka mwana mobo a memi ba kei. Azaki na group na e, a banda ko sala maka moso pe er moko ye moko. A te ko kote la babanki. Tango a sali temwanya joyo, po e zali a tiki mabe, a tiki ango pe na kanisa po bakanga kie. To a tiki po le moma, tango moso a go zongela. Poazana no gene. Aza ajimoko na David ya Metis. Aza ajimoko na Isaac Kabakaba. Kaka na ba 20 kelike ane. Tala makambo sali. A mokolote. A tatate. Aza mempa na aj ya ba gene. Neti Patrick Muyaya. Bandeko. Bato babanda kosomba bana wana. Ba Kongole. Na ba Kongolese. Na kansa bomoneka na 2024 yo. Ba kangaki pe maser mokobe. Mamelo. Ateka kabane. Ba kangaki bana wana na frontier ya Mbanza Kongo. Ya Luf. Ma sera pia ki bango, ba moto mosu, ba na mibali, ba bimisa bango, po ya koko bimisa te. Ma sera wana sali 20 ans. Na kata Luanda, na ninyo na orfelina. Bango mba boko la rabana. Yango na lobi, bo ke bape na batoyo, bazana ba orfelina. Po bana wana, na chaque mwana boyoki prina e na vente rapide. Pe bato ba somba ka bauti Kongo. Bango bako tekela. Ba mindele obokomona. Pona Kongo ba frontière avion ezebele. Na o l'état kontola kate. Boye bien. A kontola ka frontière ya ba avion ya oni te. Mene ba peyi oyo oniali, ba vyo na bangwe kitaka na aeroport ya leta. Ya peyi wana, pe, bangomba kujere makamunyozo. Akontolaka aeroport ya batumusu wana boyiko tanga, bana basi na bangwe kuna te. Alor, aparu wana, ba platwa minene ezana kata zai.
ma bela pla, na matita mouke, ba savane. N'importe quel avion et rokita na walape, et memi bana, et ke na bango. Denge to mona ki bana oyo, président ya Tchad akangaki. Président ya Tchad asalaki musala malamu. Kakande président Tchadi pe ayebagite. Banango se bauti na peini. Me bakangaki batuana. Sir et certain 5 membres obagi na vyoana. Na ba pilote masalaki 5. Ba ebi peyi, ba logote eba na wana. Po avion o balagi nango, model nango wana. E kitara partout, tina ba matiti. E kitara pe bien. Na kanisa ayebi, esika ba utagi sikoyo. Pa nangana zomona, ba village kaka ya Congo RDC. Me bon, nandimi pete president, ya Tchad si kwa kolobe. Po porte parole na ministre, vice ministre ya santé, ba na posa ba histoire na te elobama. Na kanta, mo konja Tchad, adinga kine peka kolobe, me bon, ba relation eye makasi na Congo, RDC, d'avance, beaucoup qui de Tchad sans visa. Beaucoup ne récupéré bana wana. Osaka na passeport congolais, Tchad sans visa. Tchad pe azana li kamboa ko bénéficier na Congo. Alors, bana oba kanga wana, ob Tchad a récupéré ki bango et pa ya ba criminel wana. Ba koma na bongo boy, ba Tchadien. Mais bon, bandeko, et le quoi est très important, très très important, tant que bozola moka, bozalaka toujours vigilant, bozalate de bozalaki mikolo wana kuna, tant que bakangi bakinaper, bino bokolanda na mopepe, lokola football. Bo kangi ba innocent, bo beti ba innocent, bo bomi ba innocent. Na mwana moka mwasi po na kokima ndako, alinga bomisa na ba parana ekaka. Ba kangi bango ba kinaper, ba kinapeye. Bandeko vigilance e yali boy. Bo zane kenge, bo zala ba police ya quartier na bino, boya daba procureur ya quartier na bino. Surtout, bozala na maîtrise. Pona ko condamne moutou. Pona ko bik sa moutoune, boko ko zwatan, pona ko tou naka interrogation. Mais pona ko condamne ki amabe, en tout cas, bozala ngo te. So bozala ngo, en tout cas, bozo la patience batu bageti pa na bango bokena maboko leta bo pieye pe boko landela muto bo tika kuna soga nani batortire pete bo tortir esala garie muta kokoloba n'importe quel ikambu to andimi mazane bongo te pokaka batika ko betae. Bandeko ezali réel pe ezo mata nandenga osaka na te. Yango bozomona moto akendaki na Turki batia mabele basale BBL ebimi bien. Azongi pona control 5 ans, 3 ans batara sogeza bien. To ba chanze po ba oya tolo ya mabele ba chanza. To mona grasi mbisi tango bela ba chengu na France be ba chanza ki. Denga zawa na pe
sem camuço em gococa, a coxanze de sus. Alô, toco mona cuna, ba oba kendaki, ba gocufa. Se to batu muito. To batu moco, ba uti ba cotemusus, yangwana foco quebaca. Eko gozale yango mutebomio to yango te. To tango mosusu ozana biloke bele na nzoto no. Eko kote la bango mbongo. Ke oyo kufuta bango. Soki po kufi ata mobali na yo. Ata peyi na yo. Ata bandeko no bazana relasyon ndenge nini. Ata na mukonza mboka. En tout cas, assurance moi au futayo kuna ezate ba médecin légiste yamboka na bino bakende yebaka bazate bakawana esala makaka na européen ya Schengen bangonde ba okoko boma bango pamba pamba te atakufi na accident ya opération e yali kaka na mbongo okufuta. Bandeko yangwana boza la vigila. Po bato basombaka bana wana na 80 mil dolar, na 170 mil dolar, ba zairwane tiyonangai. Bandeko sekia zana acheter mutu ako somba bana wana. Pe mutu wana oya kende somba bana, bo kanisate, azamutu moko, alataka di papa fizible, sapato etengama, azamwa debriyar te. Mutuana, alataka, atanga gambongo lukole bakabakaba, asala gamakambuana. Na kanisa kabakaba, auta ki Angola, ba kelke voyage, kalate. Ba teo ba sombaka, ba lekipe kabakaba. Ba vanda kana bango pe normal, bola saka bango pe, madame atanga mbongwa saka nagate. Ako goza la pe na babiloko nae, femme d'affaires, ako kendeke pe sin, Dubai, mais biloko ya tekaka eko ozala soku ver, to makamu moso asalaka, bomona gate, eka nango lukuta, moso zo pa lobi, abimakana bakonzi te, ndenge moko bana mibali, bana diskur na lukuta bako loba. Izaki kabakaba, alobaki aza jogo, bandimela kie na bafia bandal, na bantouraje ba musicien, na baze kindungu ba bwakaye, akata mandefu boga, atika mandefu boga. Kaka mama na ye ayeba aza jogote, kaka mwasi na ye legitime ayebi a jogote. Kasi batutu, na ba musicien, bango tu aza jogo, azaka netazini, atanga mongo nenga lingi, mazali kinape. Sikobo komo mona mwa klere, porkwa kabakaba atanga rambongo. Pambate mwana neti ya yo, tole kina yo, toyo moko soko za jene. Pona koteko rapide. Neti bateka kandunda oya suge tigali. Na marcha bitula. Ozo kute entre 80 mil a 170 mil dolar. Atayo zo talanga ozo eba deja no. Soko poni bana bien. Diz wana kombien. 1 million 700 dolar. Soko poni, bana biena ya mabe, 1 million ya sir. Na kosi, tango teki diz.
Se ko bato ba sombaka. D'après o kanti ba koteka bango, 250, 300, rien. Ndenge mutu mususu wana temwanya ki, parmi ba kinapero ba kangaki, na kaba kaba ye moko, sogi pa lobela ki kaba kaba, na bosani, soga lobela ki nani. Aloba ki tango ba leva ye, ba chef cameraman mundela zol tuna. Bala ki se pri balobi oyo azo tokotekelo na 800,000. O wana mosobo tokotekela ye na 1,000,000. Mundela tali mutu wana pia ki temoniage. Alobi oyo yo na pri wana yangote. Do soki ba bwaka ye ba tika ye. Pambate atula na pri normal. Lokola pe amukolo, bazwa kie pe ofele, babwa kie, babotolie biloko ya zayagi nao. Kasi mososo wana, akende basombae. Bandeko ezama sekite. Bana kongwe ezama sekite. Soki na poto, ba franse ba ozwango na masekite. Chak ane, karen kelke bana bazobunga. Bago zongo na masekite. Na frontera France entre Angleterre. Bakanga ki kamnyo wuti. Bakota l'est na bana na kati. Eza masekite. Partout na monde entier. Bayebike. Batu bazo tekama na ndenga kosakana te. Kakande bino, soki bogolanda vice-ministre na bino, na Patrick na bino bolanda. Patrick angwaza partout. Tangwa yoki sesa kikuna, bakomo bengisa, bakronikez, alor, ye pati deja mutu, po ye paza na grade ya communication. Akote kuna tege pwa kanga, barando te po bakanga munoko baloba bakambu oyekoleka na Kongo te panaye soka lobe zalaka te ezalaka te vice ministre soka lobi na mboke zalaka te ezalaka te vice ministre soka lobi tozako tuna bata mayele te oya kokolongolare biso moko pona sante na biso bazate. Akosa kibino, na laksa kibino kamarad nanga tokola ne bumwana. Bo beti na Google, bo moni epe. Awa na poto, auto cha motu, motema. Ba telemi ba doktere bele. Bazo prezante muto ba che motema. Ya zali, meyer sirije, sirije. Bata bo operasyon wana, ya awa na Europe kagate. Aza parmi les meilleurs ya monde. Et puis na parmi les meilleurs ya monde, ba leka demilite. O ba tchaga bare, ba zebele. O ba tchaga mitema, na intelligence ya master nangawana, ba leka demilite. Sur 8 milliards to na planète. Aza nani 100% Zairoa. Ou bien 100% Mukongo. To bota minae, to koli nae. Yango wana, to ape mbula moko nangai. Eza bongo. Eza peli kambuka ka lesel parol. Oba para nanga balobaki, esimbape. Balubi, tango obuka biki, dengo buki boy. Okomona kamarad nao, sise. Ye mayele pe, alingo buka te. Au koma docteur mokonzi boy yoko kamwa ngapena kamwa ka komyango kaka liloba na mtesimba metoko lobela liloba ba para na ngaite pongape na bimale shekite ndenge zaki na class botika la malamu e chao.
Bonjour Fidel Internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengiakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la Balanga, Elengi à Combat Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengiakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de la Combat, Congolais TV, vraiment. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la Balanga, Elengi à Combat, Congolais TV, vraiment. Bonjour, Jipe Kiyama, boss de boss.